basalaki en colonie ni basalaki yango depuis les 12 résidé bimaki les 14 bon basalaki prélèvement est-ce que famille yebaki basalaki prélèvement mutuni azalaki yote to salaki prélèvement inerbe mtasalaki yango bango ba yé pour pas pèser son résidé yango to tuni bango est-ce qu'il va pèser un résidé modèle ou on a besoin pèser un résidé on a besoin mon le roi à malaria bon on pèser tout résidé à bongo mutabeli 5 mois to souffre to souffre to souffre dans ma malade na mususu les gens bango bango bimisé la biso que oncle a confié un virus. Nous sommes là pour nous dire que nous avons financé ce bambongo, que nous avons fait un peu de COVID. L'État nous a rendu en charge, donc, et nous avons fait l'État nous a rendu en charge. Nous avons fait un peu de bambongo. Nous avons fait un peu de bambongo. Pour nous dire que nous avons fait un peu de bambongo. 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 Nous avons fait 5000 dollars. Nous avons fait 5000 dollars. Nous avons fait un peu de bambongo. Azana motu ya mbongo wana. Yeyo, ko bungisa muta modelo. Ozo asermi popo ndi maga kufina na corona. Poto ndi maga kufina covid. Ezara ndi modelo wana. Ndeko na biso ya kufina maladi na ye ko ya kufina ngo. Eza coronavirus T. Azari na rat na ye vimbaki. Rat za coronavirus T. But mama oyo na tata oyo mibale oyo ba ye kozola oyo. Nde ko na biso kufina corona ba sensibiliser biso nyoso ah wato to ko sola ni na bango to za mbongo na biso to za mbongo somba c'est enquête to za mbongo somba nyoso et puis idée ba on ba yela ibino idée on ezani mbongo ba pesa mbongo ba pesa bino monta combien 5000 dollars ton lima nde ko na biso kufina corona virus 5000 la po bon lima eh et la mbongo bon 5000 dollars ya ya ezala kate ba onyo ko la population to souffri na tchang malade wana ezate prévané yango yo ba la batu 5000 de kufi na corona te ba bi ndeula bi na kufi na corona alo kuja so ndeba zaki na corona avant kufa nde resulte nga ozala nde kwa kufi na corona te akufi normal de mta 5 gra ku ba liga bondima ba liga tondima to bo yango to bo yango to ba na to kangi bango yango to bengi mala leza ye to kangeli bango na ndaku to za 5000 te akufi na corona te po ba kuna be effectif mata bango ba kuya kwa population boga aboye akufi na corona te akufi te na biso akufi na corona te akufi na maladi mususu baligi ka katozo mbongo wana mbongo wana to boy yango fami na yema kwa kokunda ye to boy bizaleli ya corona mais mika no pe baleta bazi boti ka olela bibe milaka ta mapango bilo bo installe na bakatafa te to vandi pona moy mwana bimina ote asana morte abimina ote lo fabiso to vanda toze la mokano eko kato ke bo boy 5000 to boy 5000 to boy ba yeli bilo likanisa mbongo te bakangeli bango pamba te oki bakangeli bango pamba te na regrette na mwana mwasa okota likopa ndengwana ba ye est-ce que ce boyeka na nenga ko tune formation batwa osilika ba okangabino na ndako Oto benga mala lete bozi ano mala lete bo benga na omoli apo ba benga mala lete ba kutanela awa ba yeke to pesa bino problem ezaeli awa mikanda yende kona bine bimike ana kolera virus ba examen ezali awa oh mikanda eh bon po na hôpital na apacha musala kuna bati ba yebisa ki bisote bondenge zaboye to boma moto to zoti na bino place ya bozwa 5000 dollars na 5000 dollars wana biso moko tozwa charge ya kokunde bembe to tomboki makasi kwa biso ndenge toza boye biso na mavioke na tango ele kwa nezate papa bato makangami na gombe ba osufri tango soki ebebi awa biso toko sepela te bobo imbongo toke na mbongo wapi mbongo ngo yani sabo ndimika bo zimbongo mbongo ngo yani to sepeli mbongo wana bake ko bibisela komana mala lesi 5000 dollars. C'est que maman vient à quoi?